merci beaucoup papa Josué Boloa na ndengo pesi nga so opportunité na le kaliboso pona ko ko mek un peu ko expliquer bande ko na biso ya diaspora na bande ko na biso nyoso ya Congo démocratique le grand pays pe bande ko ope bazali libanda ya mboka to mek un peu ko sala banalise d'ensemble na nini o ezali ko le kana mboka ngai nde ko na bino Chris Vanguadio ndenka to lobaka toujours to zo ko loba pona intérêt comme ya mboka na biso Congo. Merci papa na mutuno tuna kingai na mutuna otuna kingai pona likambo o etali alliance oyo IDPS Félix Tshisekedi asalina Vital Kamerhe vraiment ezali eloko mona ko loba premièrement c'est la démocratie ba sali choix na bango parce que démocratie ezali liberté de choix malgré ba choix mususu et me makapé na victoire super me na victoire té mais ezali choix ba sali ba analyse nanga personnellement nazo mona ezali na sens démocratique ezali malamu mais na venir ya IDPS ezali lokola échec ya IDPS parce que IDPS ko kende na désaccord na ba ninga na ye oyo ba bandaki opposition fallait bazala ensemble ba yuka na bango nyonso ensemble nde bazaki na kati ya Genève de façon que ba meka kozala ini bazala ne loko moko pona koluka mpe ko kolongola o ezali monguna ya occupation otobengi Joseph Kanambe Kabila mais Félix alandi maloba ya soka alandi maloba ya base na ye toyebite mais toyebi base ya Congo otobenga base ya Congo baza batu moko peuple congolais il faut comprendre que baza peuple mon baza drogué bayebi ba vérité mingi te oyele kakalibanda omoni politique ezali bato ba bimakalibanda te o bayaka kolanda ba batu libanda bango baza batu moko bayeba ka information nyonso na source te bayaka kaka parce que bayisi bango bakende eza lokola batu o ya équipe o to bengaka neti batu ya sanga balende to batu ya ya bilima ata ba polaka na bango me mona ka ba supporter ya bilima bazala kaka batu sanga balende bazala kaka malgré ba gagnera te mais bazala kaka na kati ya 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 nini soki sanga balende zo beta balo mona ba kei donc politique ekoza la bongote politique ifoza la eloko moko boye balongola ki fanatisme eloko zo boma Congo eza ki fanatisme lokola bolanda ka mutu moko songolo parce que alobela bino loko moko ya bien ou bien alobaka bien ata kui mwa ebo reprocher ezate soki abimi bolandie kaka yango zo mema Congo na ba échec mingi ezo mema ngone ba échec na sur le plan national parce que sur le plan international ba réalité eza ndenge mususu na koyebisa yo ke politique ya Congo il faut to comprendre ngo ke eza soutenu na ba occidentaux surtout na kaga na, na niveau et Afrique ezali na Kagame na Museveni bango basalaka accord na Laurent Désiré Kabila alors soki Laurent Désiré Kabila akufa ezali pona koboya bakor wana Joseph Kabila ayé pona a soutenir bakor wana ekende liboso alors pona bakor wana ndenge kendaka liboso mutu nyoso oyo azokota na processus ya belection azokota na processus ya belection azo soutenir d'une manière ou d'une autre bakor ya lo ya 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 Joseph Kabila oyo azo asali oyo azo continuer yango na ba na ba to bazo kokipe mboka na biso alors pona likambo etali ndeko Martin Fayulu ndengo lobi ke alobi akokende na belection te na machine à voter oui papa ba ndeko ebele ma meko démontrer machine à voter wana d'abord photo ebele ko moko peuple congolais il faut ay banani ko utiliser machine à voter wana d'abord comment vous pouvez faire ça et loco bo pesi bango attend training té ba yekoli nanu ko salela yango té bo imposer et au moni belection au salama na Congo ko salela belection mo lokwa ya imposition bo soko imposer ba tu eloko o ba salela nanu té ba tu bazana ba province ba yebi nanu ko salela ba machine wana té bien que bozo linga bo même modernisation na belection mais il faut d'abord ko pesa bango training soki bo bo pesa bango training et ko so bino combien de temps parce que lobby lobby faut bo ke na belection kaka na 2011 pour e faciliter peuple congolais à passer na belection moko ezala souverain et puis libre na démocratique na bango tellement eza manœuvre ya Kabila Kabila azali piégé na sur le plan international sur le plan international
Bayebi saki akendaki liboso ya Nations Unies alobaki ke akorganize belection. Alors ba election azo ko organiser azana posa ko organiser belection te ezan na sens moko ya bien yango atie sukoyo ba pierre d'achoppement pona ke ba opposant babo ya biloko wana po ya lobake eza yete voilà ba opposant de mutu ba bebisi election e salamate siko ba opposant pe bazo bo ya ko ya pe na shit wana parce que na ba opposant ya Congo na Kabila bango nyonsu eza lokwa bazana kati ya nzungu moko omoni kosunga mboka Congo. Il faut d'abord toyeba politique. Il faut salama na batu oyo ba passa na vie ya malamu. Lelo oyo soko lobi mabe ya dirigeant moko batu ba inyo. Rappelez-vous mukolo na lobaka ke Félix Tshisekedi ba dossier apesaka na seni ezalaka ya lukuta batu bele misusu ba inanga bazwanga na ba propos moko mabe misusu kut na mbote banda opeso ba peso sumbote tozomoni niveau ya ki fanatisme tozo koma na yango politique ya Congo. Il faut to longola politique na niveau moko ya bassesse tozo ko pesa politique na batu o fallait pas bazala ba politicien. Mon frère, comment voulez-vous opesa un mutu azala politicien o azala ka un enfant bâtard mutu o akolaka na vie moko boye azaki na difficulté ya komela libele ti na suka. Et ça n'a pas politique, mais souvent on a offert à Misapi. Si on a dit que dirigeant Moko a offert à Misapi, a commis politicien, si on a dit que Moko a assis le sacre pour sa liberté, il faut que ça charge à diriger Moko. Alors même Moko n'a pas de valeur. Il n'a pas de valeur. Lelo tozo mona batu o ba detuza ki mboka lobi ba o ba mema ki fulu lobi lelo bazo songa na kati ya politique bazo pesa ba candidature et puis bino peuple congolais bozo linga boke na belection na ba biloko ndengo wana bozo mona ngote ke quelque part bazo tia bino na piège ya belection. Election eza mabete, election ezali malamu, mais quelle sorte des élections oyo bozo linga bo sala ou bien o bozo sala campagne ezo sala ma déjà na Congo toboyité ba campagne ezo sala ma parce que opposition zo mona so sali campagne te parce que peuple azo yeba makambo ezo lekate peuple azo mona kaka bato ba batte campagne dirigeant na biso zo batte te c'est que quelque part toza na mbongo sala campagne te omone loko ba piéger bango omone pe Martin Fayulu azo batte campagne Félix Tshisekedi pas zo batte campagne ba chadar mais ba campagne bazo batte wana na sena bango ba yebike ba élection bazo kende eza vraiment ba élection te parce que ba bulletin de vote ba mona biloko ebeleza na kati wana oyo batie oyo nanga tie wana oyo ye moko nanga azoko ka ko expliquer communauté nationalité voilà yango tozwi ça tozo lambusa peuple congolais fongola misu peuple congolais fongola misu lelo na Congo na kisasa batu bakoma na facilité ya koyoka ba théâtre ya koyoka ba aventure ke ya kolanda politique. Oh na koboya kolanda politique ya mboka na bino tala niveau bo memi mboka. Mboka e komi na niveau moko ya pasi. So na yebisi bino ke Congo, so tozwi Congo na valeur brut ya ba richesse ya Congo. Congo ezali plus de 10 fois. Plus de 10 fois na yebisi bino na budget ya Afrique. Donc Congo e ko nourrir Afrique na 10 fois budget ya Afrique. Mais tala ba Congolais de bazo passer vie. Tala ba Congolais de bazo mener vie. Ba valeur brut ya Congo ce qui to sangisi yango lelo ezali na 45% ya monde na richesse ya monde mais lelo peuple congolais zo souffre po na nini parce que congolais a komi na niveau ya aliéné ba politiciens bazo zo kanyaka bazo corrompre yo zo lukoza la président mais oyaza président a corrompre yo tanga pesu yo mbongo ozu yango po tie na poche po okoma ko pesa oteka ba voix na yo ekende e pa ya mutu wana o azo detruire mboka mais bozo e bate ba valeur ya mboka na bino eke wapi papa. Je vous dis que Congo est en passe. Il faut biso peuple congolais to lambuka to lo baba vérité mususu po ete mboka na biso eza la sauver ce qui to kangi mino ko to lobe lo côté to mboka eza déjà ya kotekama. Alors lokwa mboka eza kotekama ipoto luka ipolitika nambe to bimisaye ko bimisa ipolitika nambe ezo senga kaka soulèvement populaire pona ko sala soulèvement populaire. Il faut peuple congolais azala enseigner peuple congolais ayeba ke mboka na eza ya kotekama balongola ki fanatisme obiso batu ya boye obiso bata boye bolongola ki fanatisme na zo sabino bandeko soki boken élection ezalo ko bozo légitimer kaka ba étranger boko légitimer na niveau ya députation nationale na niveau ya ba provincial bozo mona bakunda batoire ba pesa ba candidature. Mon frère, na mboka nini bakunda batoire ba pesa ba candidature oyo nanga akolekisa bango
nanga atali ba dossier ya bakunda te kunda zalaka na mandat d'arrêt international mais le lokunda candidature na ye est retenu bon moni ben justice oyo Congo akeyi nango o Kabila akeyi nango pana bino a sali manœuvre belé belé pona amalitre azo manipuler peuple congolais ti politique na biso ekeyi na maboko ya ba paya pona nini biso moko to rejeter politique to rejeter ben intérêt ya mboka to rejeter ben formation ya mboka peuple congolais la mboka tellement boycotté ba ben institution nyoso ezana Congo o eko mema bino na échec. Élection à Congo et comme ma bino échec. Bokota la soki boke na élection après le 23 décembre. Tant au comme le 24, le 1er janvier, boko parler histoire moussousou. Passe ko si la terre, ba difficulté ko zala kaka, bitumba pe ko zala kaka. Donc, continuité à Kabila ko zala parce que na ebisi bino, bon di melangaï. Soki boke na élection na nenge bo kende nango. Shadari a ko passe. Soki Shadari a passé, c'est-à-dire Kabila azana bino kaka. Ce qui bozana posa kolongola Kabila bozana posa kolongola ba anti valeur nyo sezana mboka bo boycotter belection bo boycotter belection wana bo kende na soulèvement populaire bo telema bo boya machine à voter et kota na bureau de vote moko te machine à voter bo kende ne ko voter tel le 23 bo kende ne ko ben ko panza ba machine ya voter wana mutu moko te kota voter a kende ne ko panza machine à voter tant boko boka ba machine à voter wana élection est salamaté wana e koza malamu pona bino peuple congolais mais soki bo kende ba élection bo ye ba ke bozali ko légitimer ba étranger boko mona na kati ba élection ba député national bilongi ko bimakuna boko mona ko bilongi musuna bo mona te Bokomona bakunda batware bako vanda na kati ya parlement. Bokomona batimisusu o na bakombo balaksi binote bako vanda na kati ya parlement. Alors ekozala pasi pona bino ba congolais pona biso ba congolais to meka ko récupérer mboka na biso. Kabila azana posa ya kobongisa mboka wana te. Lelo na zo sabino Rwanda est comme deuxième pays. Kigali est comme deuxième ville propre en Afrique après l'île Maurice. Pona nini ba bien nous sonne outi na kati ya Congo. Bakomi ko Uganda bakomi ko exploiter diamant o bazaka na ngote nyoso euti na kati ya Congo biloko nyoso eza na bakor ya Almera o basalaki pona ko luka ko déstabiliser le grand pays Congo alors bino soki bokena ba élection ezali loko ya bozola ki sa communauté internationale ke ozali na bino bien boza d'accord na biloko ezo leka na mboka na bino soki bokeyi na ba élection peuple congolais malheur ekoyela bino ekozala oyo boza na ngoku teza ya bien alors Bobo ikote belection wana, bobo yango, bobo kama machine à voter wana, Kabila azala libanda, bo organize transition, oyo boko organize belection, oyo ko zala transition yaba Congolais, ba vanda, ba organize transition, pwete batu nyoso ba se retrouve na kati ya belection tonto organize. Je pense que ko zala ide malam. Soki bo keina ba boulou yeke na ba loenge, oyo ba otcha bino lelo. Et que vous allez passer pour Nabino, et que vous allez passer pour Nabiso Congolais. Nous avons un peuple congolais, l'Ambuka, tant que vous avez un peu de temps, pour nous avoir un intérêt à Mboka Nabiso. Et puis, vous avez un peu de voter. L'élection fait une élection utile. Nous avons une politique. Nous avons un politique. Ako meme la bino nini? Ako meme la bino kimia? Ako meme la bino démocratie te? Moutou a rataki éducation ya de base. Ako meme la bino éducation te? Ako meme la bino démocratie te? Moutou oyo bo vote moutou oyo azan instruction. Oya azali asidi na mayele. Soki bozu mouta bongo eko salamalam. Alors, tant tozo talaba tu nyo soba zawana na kati ya députation nationale. Même na ba députation provinciale. Élection zaka présidence te? Même dans ma députation provinciale et nationale, bato bazo yawana, baza batumo ya banti valeur. Ce qui boke ko voter bango eza lokola bozo légitime batu moko boye o bako aide binote na la longue. Mabota na mino ezana pasi, ba vina mino ezana pasi. Peuple congolais la mbuka. Telemela ba élection, telemela banti valeur ya mboka. Et loko nyoso bomoni eza mabe, machine a voter boye bi yango te, bo salela yango te. Eza la expérience moko te mabino na échec. Boluka eloko moko boye kozala malamu pona future ya biso lelo natala na exemple ya bandeko na biso oyo ya
basali alliance na lobela na muke na ndeko ya alliance ya ya Félix na Vital Kamerhe alliance wana bola ndango bien. C'est comme ce qui s'est passé na 2011. IDPS ekomi na niveau ya suka eko sala mandenge moko sala magi na palu bota la palu ndenga za ki palu na idemo bakende ko soutenir PPRD ya FCC ya Kabila lelo palu ezawapi ndenge moko ezoke na IDPS. Ce qui est possible à l'élection, il est possible à quelle élection na alliance ba kena ngwana ba ko se retrouver ba ko tana Chadar ba ko ma Félix ba ko ma premier ministre à Chadar et Vital Kamerhe au kena parlement comme président parlement. Après Félix Tshisekedi dit tant la premier ministre ya Chadar, après quelques mois, quelques années ba ko pesa émotion à Kolongwa tant à Kolongwa et c'était moment parce que mandat ya Kabila mission ya Kabila ezayi ko kabola IDPS lelo bomoni ba leader nyosu ya IDPS ba longwe ba keko région de FCC ya Kabila. Bozo comprendre te que alliance ya Vital Kamerhe na ya ya po, Vital Kamerhe azalana no opposante toloba yango med fois Vital Kamerhe azalaka opposante azalaka opposante bondi marate bokondi mayango sikoyo après 2018 ce qui bokene élection bo comprendre que Vital Kamerhe n'a jamais été opposant. Atika na jamais qu'on a l'opposant, à ça bas ça bon opposant moko bas on manipulé, oh Kabila a créé bango, atie bango nos positions pour na ben terrain aye. Et ça n'engue Mobutu a salaka bo position pour na asala 32 ans na mboka a créé qui bo position a créé bas multipartisme, oh ezaki bo opposant na moi imena Mobutu, bas vanda risika mona Mobutu, n'engue moi ezo le kanaba Vital Kamerhe wana, n'engue moi peko mo le kanaba Félix Tshisekedi, parce que ce qui Félix Tshisekedi a zali vrai opposant. Azali na idéologie ya papa naye. Akoko kena élection te papa na za na frigo. Bozo mona ngote za normal te papa s'il vous plaît. Félix akoko kota na mode ya élection te. Ay fala honorer na nous papa ya botier. Boy bisanga ina nous lelo oyo. Hein? Legacy nini oyo Félix. Exemple nini Félix oyo ya botier. Kengai Félix ona kufi bana na ngabo kena mino sala ba fête, bo kena mino ko dondwa me nga na kufi. Ata otika nga na frigo na kauka na frigo me bino bo sala ba fete osomo na ngote quelque part ezano même bino ba na IDPS bozomo na ngote ezano normalité bozo bima bozo sala ba fete bozo ke no sala campagne mosu lonta papa oya boti bino papa oya sali bino ba to IDPS azana frigo bo fallait bo zana matanga fallait pas bo bima bo sala ba campagne lelo normalement mutunyo su ya IDPS fallait sala campagne te fallait zana matanga. Fala boya be election lo ba ke biso to osa be election te s'il faut to kunana papa na biso pour papa na binoza na frigo bino bo osa be election bino bo ke sala ba fête bozo ke do tambo la bo ke sala ba conférence sur base de quoi hein tous ala quand même ba africain tous ala ba africain le leuze la kasuri leader moko akufi même na monde na ba pays développé to mona ngo même le président de la république akoya ko honorer mutu wana kufi Kabila na même pas honorer Félix Étienne Tshisekedi. Lelo il y a aucun opposant, il y a aucun politicien na Congo. Oyo azo honoré honneur ya et papa Étienne Tshisekedi azate parce que lelo bango nyosu bazana course au pouvoir. Mais mutu ya ebisa bango basa la politique to papa na bango ya politique. Azana na morgue. Mais bana papa na bakundi te bana ba osala ba fête. Bana ba doke osala ba campagne. Bana ba okesala ba tapage politique. Mon frère, soyons sérieux. Je ne pense pas que bénédiction ça na sima biloko ba osala. Et je ne pense pas même si les plans naturels ezala katé. Biloko ba osala ezali ezola ça combien peuple congolais, combien ba politiciens congolais, il baza combien ba côté na niveau ya l'aîné. Ba comme na aliéné mo commenter donc Congo politique ya Congo est comme na niveau moko ya bassesse. Yango photo ça la réforme politique. Politique faut ezala ba biloko moya utile biloko moya ba valeur. Politique faut ezala biloko ya anti valeur te. Politicien faut respecter même ba mort. Hein? Quel est ce politicien lelo oyo papa na yo akufi. Ton ndeko na yo akufi bo bundaki na ye na combat. Yozo continuer li tozo kende ko fêter mais mutu no bo sala ki ne combat ala liwana. Okundi ekutu pe na noté. Soyons sérieux mes frères. Soyons sérieux, tous les bango, tous les contre, bandeko na bisoté, mais tous les parler, tous ça banalise moko, ou est-ce normal? Tout ça banalise entre bino moko, papa na yo, ou aboti yo, akufi. Mais yo, ozo sala ba fête. Okundi na nou papa na yo, te me osa ba fête. Apo ben, oye bisanga ke yo za politicien? Na rondi ma yo te?
aux la course aux autres la politique moi y a intérêt personnel pour ceux qui n'ont intérêt à nation aux qui n'ont intérêt à mboka il fallait d'abord honorer Mutu à la question de là Mutu a perçu aux chances au comme place aux alliés maintenant ils ont honoré combo en attendant même combo là c'est à combo Lukuta et à combo Lukuta tous à la série la bureau tous à la bande de Konangai Donatien Sabino peuple congolais bon font la misu balali si bino trop balali si biso trop to fongola misu soyi to fongola misu te na bana na biso o to zobota ba kokuta ba malheur oyo bana na biso to bota ba kokuta ba malheur oyo biso nde photo telema to yebisa mokili to yebisa ba politicien o wana ba même biso na ba erreur ke nyoso bozo sala eza malamu te biso Congo to fongola misu soki congolais a fongola misu te e kokoma pokota na Congo. Je vous assure. Parce que richesse est en Congo, peuple congolais est en gérer en côté. Richesse est en Mboka Nabiso, tout ça va gérer en côté. Yango, moni boxidant, naba étranger, bazoya na Mboka Nabiso, appel mal qu'on soit même, qu'on a même na katia politique. Donc, tout ça na katia. Tout le bakout li kambouya, ya to komi na katia sous-colonisation, tout ça na et komi sous-colonisation na niveau même politique. Toko légitime ba étranger na mboka na biso parce que tozalaki déjà na président o azali sortant azalaki étranger to loba bondimate bo pesa ba kombo bo pesa ba kombo mais ti na suka ngo bo comprendre que tambo zo ba zongise na Rwanda bo ganga ka na 2011 toke zongise na Rwanda mais tango abimi a prêté serment bondimi voyez-vous tant le rêve bo même biso s'il vous plaît bo ganga ki na 2011 belection bo zongise na Rwanda bo kei il a prêté serment, il a prêté serment koto bilan du travail, pour passer résultat nini. Les lots même erreur, bozo continue en go. Bozo mon attaque, bozo même absoka na berer. Peuple, bozo fongo la misu. Élection, bozo l'élection, oh bozo monique, élection, oh ça utile. Bozo la élection pour na loengete. Ceux qui bokeh na élection, nenge bokeh de Kabila olongwate. Kabila a kolongwate na élection de bokanisa. Parce que ceux qui bokeh na élection, nenge bokanisa. Kabila a kozala ne kaka. Peuple congolais, ceux qui ont eu l'élection de Bokanisa, Kabila a causé la caca. Alors, Botelema, Boboya et Lokozo le Kanamboka. Je pense que Yango est très important, c'est une bande de Konangaï. Vraiment, Bana Congo, Bana Ingeta, Botelema, Bino Nyoso, tout soutenir Mboka Congo. Congo, tout y est cola, politique Yamboka Nabiso. Bande Konabiso ya Kisasa, Maloba, Oto, Otinda, Otindela, surtout Bino Bozana Kisasa, Bino Bozana Kisasa. Na province, to ebikute na province, ndam Balandara Biso, mais Bande Konabiso ya Kisasa, Balandaka ben formation te. Bande Konabiso ya Kisasa, Bango, Bakuma Rolandaka ba théâtre, Bakuma Rolanda ba biloko moko, Oezo mema Bango na victoire te, Oezo bungisa Bango même ben tere ya Mboka. Peuple congolais, Landaka ben formation ya Mboka na yo, po Oye bako défendre ben tere ya Mboka na yo. Naib Sibino Congo, ezana ba richesse brit ya Congo, eza 10 fois plus da budget ya Afrique. Mais Congolais azo souffrir, aza premier peuple pauvre en Afrique. Mais toza na richesse est belle. Toko ko alimenter Afrique mobimba. Mais tozo souffrir. Peuple congolais, lambuka, fongola misu. Landa ben formation, yokaka ben formation. Kota na kati ya politique o comprendre nini ezali koleka na kati ya politique soki o comprendre politique nde okoyeba ko défendre ben terrain na yo ba enseignant nazali ko benga ba enseignant ba ndeko na ngai ba enseignant boteya ba na classe éducation civique ba yeko la politique botika ko ebisaka bango ba histoire ya ba Stanleyville ba histoire ya ba Bill Clinton ba Diego Kababilo ko nae ko mema bango na eloko moko te bote ya bango biso ba ye ba biso ba ye ba Daniel Safu bokoti sa ba défendeur o bazo ba ye ba Rossi ba enseignant bokoti sa ba programme bokoti sa ba programme na kati ya ba école bo sa la réforme d'enseignement na kati ya nazo senga na ba université pédagogique batu o bazana basala ka ba programme d'enseignement bo sala ba programme moko ezala utile pour na future ya bana ba comprendre histoire ya mboka bana ba yeba ki était Mobutu ba yeba ki était Kasavubu ki était Lumumba okomona na mboka na bino bana ba yeba ba Starlinville ba yeba ba Diego Kao mais ba yeba ka Kasavubu te
baie baka Lumumba te, baie baka ba Daniel Safute, baie baka ba Rosite, baie baka ba Félix Tisek, ba Etienne Tisekedi te. Yango mboka na biso ezoke na kobeba pona nini? Éducation de base ezate. Bozo pesa bango plus ce qui est occident que ce qui est national. Plus s'il vous plaît ba enseignant. Tozo senga na ba inspecteur et enseignement. Bo changer réforme d'enseignement. Bo pesa ba enseignement moko bo kotisa enseignement bana ba yeba ko bonko ko bundela mboka. Ba yeba ko sala révolution soki enseignement et kotisi biloko wana a attendre ngani balkanisation ko sala mati. Soki peuple congolais na niveau ya base à partir ya première primaire ba yekoli mboka na bango mutu moko ta ko sa bango na mboka. Ce qui déjà ba yekoli mboka na ba yebi comment ko se défendre révolution et ozailo ko moya pamba au moni soulèvement populaire tozo bele la toganga toganga mais soki enseignant au teiba na classe na yo que soki lipa emati moi na classe fo bima oloba soki eloko boye courant ekeyi moi na fo bima bo mona ke mukolo soulèvement populaire ko salama tokolo bebelete mais lelo oyo okomona mwana banda classe tia comme na université ayebi ce qu'on appelle soulèvement populaire te pour na nini batia na classe te alors tozo senga réforme e banda d'abord na enseignement bolongo la ba enseignement empirique ko pesaka batu babiloko oyo eza na sens te bo te ya batu ce qui est le présent enseignement il faut ezala actif boté ya bana biloko oyo actif ba comprendre ce qui est réel oyo ekoki ko aider mboka na biso Zaïre Congo ekende liboso. Je pense que yango nde message nzaki nango ko pesa na bande ko na biso ba enseignant et puis ba politiciens nazo bisabino ba politiciens bosa la politique loyale bozola na mbongo parce que bobi politikité ce qui boza bozala ki na richesse to bobotem na ba famille mo riche boko linga corruption te. Talamboka lokola Rwanda, Rwanda est parmi ba pays où ils ont la corruption. Mais talande ba corrompre bino na kati na mboka na bino. Congo est le premier pays en Afrique, na monde na corruption. Bota la niveau haut ozali nango. Vraiment ba ndeko to sunga Congo. Congo est na posa na yo, est na posa na ngai. Merci beaucoup papa Josué Boloa na ndengo permettant moi tant mu kena loba. Merci na ba ndeko o ba kolanda biso. Ba critique na bino to oni so boloba to yo kango mais bon meka un peu ko sunga bana na bino même ba obaza na kati ya diaspora bote ya bana le Congo côté ya bana kaka makambu ya mindele tete ya bana na yo le Congo ba yeba intérêt ba yeba mboka na bango Congo pour être lobby ba défendre pe ba intérêt ya mboka et koza malamu mingi parce que soki congolais a telemité muta telema pona Congo azate soki congolais a bundite muta ko bundela Congo azate étranger ne sera ko bundela pona intérêt na yi. Merci beaucoup. Vraiment, na sengi merci na ndeko na biso o ya permettre ki biso na Congo di aloto leka pour na to mekampé ko luba o etali makambo ya mboka. Merci. Ciao. Ezala ki ngande ko na bino moi na mboka Chris Fanguadio o ya zala ki liboso ya molobeli ya papa Josué Boloa awa na Cape Town Afrique du Sud. Merci beaucoup.